On est là. Je suis là, ici c'est France. Wana ezalaki ba lycéenne bazo préparer bac na bango, bazo préparer diplôme d'état na bango, bazosenga mbongo nzela nzela mpo ba préparer nini na bango, fête na bango. Voilà, nazolakisa bino bamisusu awa. Voilà, bozela. Vous faites quoi? Vous faites quoi ici? On fait en le perso, route? 100 jours avant le bac. 100 jours avant le bac. On récolte de l'argent. Là, ce sont des élèves de sixième année des humanités. Ils préparent leur bac. C'est pour cela qu'ils demandent de l'argent sur la route pour préparer leur fête. C'est pour cela Exactement. ils sont là. Les Congolais, prenez l'exemple, regardez, prenez l'exemple. Comment tu t'appelles, s'il vous plaît? Comment tu t'appelles? Luigi. Luigi, et toi? Le matelot. Et toi? Hugo. Gwendal. Pink Lady. Vicky, et toi? Oh là là, c'est un fantôme. Et toi? Frank. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Kiki. Ok. Kiki. Vous voyez? Ce sont des élèves. Les On est en Congolais, France, prenez l'exemple. Ça, c'est l'exemple à suivre. Et voilà. Ce sont des élèves de Et sixième année. Ils préparent leur bac. C'est pour cela qu'ils sont dans la route pour demander l'argent. L'argent, là, ils veulent préparer une fête, une grande fête à la fin de l'année. Vlog. Les Congolais, salut les Congolais. Salut les Congolais. Salut, salut. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Au revoir. Ouh. Salut, maintenant naza na nzela, naozonga, nauti ozwa bana classe oyo bazo préparer bac na bango. Nde bao préparer bac na bango bongo, esengaki ke non, basenga bambongo na banzela, baosenga bambongo na bango na banzela. Ce n'est pas ke bazangi mbongo, non, eza culture na bango nde bao préparer fête na bango ya bac. Yango wana sikoyo esengaka ke non, batelema na nzela, basenga bambongo mpo bazwa bambongo, ba préparer fête na bango ya fin de l'année soki basisi ba classe na bango. Vraiment, Bacongolais, nalingi bino mingi. Bino mo bomoni na déplace, nauti mosika mpo na kozwaka ba image oyo mpo nasepelisa bino. Voilà, merci beaucoup, nalingi bino mingi. Oyo eza quartier na nga. Ata so nazongi retard, toya daya 18, toya couvre-feu, mais moye bakanga nga eza te, parce que nayesi bango na molobeli ya Bacongolais, na molobeli ya Bacongolais na Bacongolaise. Soki nalobi te, Bacongolais, bana Congo bazwa exemple oyo te. Ezalaka ke non, bamama batelema, bamama bapesa mbongo, tandis ke bango mo nde baza mo bakoki kozwa makambo nyonso tu na maboko na bango. Mpo na nini? Mpo ba préparer ba fête na bango ya fin de l'année. Merci beaucoup. Namoni natiki bino, nakomi na quartier na bomoi, quartier na nga. Biso awa tozala na ba villa, eh? Biso awa tozala ba pavillon, biso azala mpe na ba immeuble te, ah? Namoni nakomi, namoni natiki bino, bozala bien, nalingi bino mingi. Bisous, bisous le Congo, bisous Bacongolais na Bacongolaise nyonso, nalingi bino mingi, bozala bien. Au revoir ba amoureuse na nga na ba amoureux na nga nyonso tu, ba choucœur na nga, tanti na nga Bibi Shinzondo Mio Choucœur, Carlos Choucœur, le fleuve Yante Choucœur. Nalingi bino mingi, bozala bien. Namoni natiki bino, au revoir.